Awa nde bozo mona boye toza na Gramalik oyo za parcelle familiale ya biso moko lopango na biso ya famille bato ya force du progrès appuyé par le secrétaire général Augustin Kabuya baya babengana biso na lopango babimisa ba locataire nyonso ba récupéra lopango oyo bakomisa yango quartier général ya IDPS appuyé par le secrétaire général il y a IDPS Augustin Kabuya bazwa lopango na biso en otage akomisa yango nganda ya komela bangi nganda ya komela gene akomisa yango place ya kosala ba désordre tozwi dossier tomemi yango na justice pour que justice ameka ko récupérer biso lopango na biso et justice a tranché les dossiers apesi biso raison apesi biso ke to récupérer lopango na biso ba police bozo mona libanda wana na madame oyo bomini na libanda wana azali ba police ba pesa ki biso na autorisation ya général général limo katindi ba police ba ko de guerpir équipe oyo ya ba kolona oyo ya force du progrès oyo ba récupère lopango na biso il va comme sur place sur l'appel ya secrétaire général ya IDPS Mr. Augustin Kabuya ba to ya force du progrès ba beaucoup libérer lopango même la police est incapable impuissante de résoudre ces problèmes tout ça sur la place à Kokendete tout est sur place à Kokendete papa comme malade agonie nandako état de santé na est critique biso moko famille tout est sur place à Kokendete pendant qu'on résout des problèmes oyo ba kuluna ya IDPS appuyé par secrétaire général ya IDPS Augustin Kabuya ba ya bazwa lopango na biso ya famille ba komisa ngo quartier général la justice congolaise incapable impuissante ya ko permettre biso tozonga na ba droit ya biso moko ya ngoto ye ko senga na chef de l'état yozali mokonzi ya moka papa yo lobaki na mboka oyo oye ko tia état de droit tala biso famille ko komi kolela roi na biso ya lopango na biso moyen to vanda wana ezalite moyen to kota ezalite ikolo ya bato ya force du progrès to sengi na yo kaka chef de l'état état de droit oyo IDPS bolobaki yango wapi songa biso papa tozonga na la droit na biso to récupérer ndako ya lopango na biso toza kotalela kaka yo toza na place mosusu kokende te toza na solution mosusu te to sengi na yo papa songa biso to récupérer ndako na biso po oyo Augustin Kabuya na ba kuluna oyo ya force du progrès bakomi kosala ekusuki si biso mayele ezangisi biso mayele ponge ezali te place ya kokende ezali te tozali kotalela se yo kolela nde etondi na mitema na biso merci papa mpo toyebi pa na yo tokozwa solution message oyo totindeli nde yo chef de l'état osunga biso merci.